na gouverneur ya Kivu keba na yo travailler to ingi bato 7 mois wana bakufi wana to yebi to yeba na minute oyo bandeko longa Kivu boza na kimia biso balobela fati de kola bobengi biso to loba yango to dénoncer to yebi kabani na bino bozo sala pour ko décourager ba congolais baza kuna na Nord Kivu ba rebelle bozo nga bo sala kuna si to comprendre mais to VPM Gilbert Kakonde Telema Gilbert Kakonde la biso service de renseignement kuna mbangu ba kende kuna bati peuple congolais za kuna za na kimia Kimia za la kuna la 7 personnes ba kufi bazo de la bango donc nzambe vraiment asunga pe kimia tana makama régie des zones SNEL to lo bato régie des zones SNEL bolingi nini régie des zones SNEL bolingi nini lokola papa la ba ki demo to futa mbongo to memi ngambu lokola mukonza mboka bi demo to futa mbongo te to memi ngambu to sali nini nango vraiment mais toujours bato tchaka pandi du colon la peuple congolais on moni peuple congolais za bango misu du colon la misu donc yango to mettre bango en garde était non cette fois-ci Jésus a suscité yango mo toujours remercier mon continent so mboka vraiment tika te longone sika yo sali vraiment tika te nzamba pambola Félix Antoine Tshisekedi na onyo surtout à sa pona mboka na kono bela état de droit o yango to so kebi sabino état de droit o yo to lobi est équipé mutu te état de droit aux alliés indépendants au sali mabena yo okeno ko samba kuna na l'état to solo bango botika président de la république afanda azala na kimia likambo état de droit itali état bino bozo kotisa mokonza mboka na likambo itali état de droit mokonza mboka sana likambo itali état de droit na te ya to so mettre agana ba miyibi nyo surtout bozo yiba ba mbongo ne surtout à l'état bozo ke na prison makala tango yiba no yiba ngo mokonza mboka sala kité bosali ba crime belé na kata mboka na biso oyo lelo état de droit yé presque ba tebele bandoko lo bango o état de droit sinoga et ça sinoga que ça musala mon côté to kotala soki sala minute sikoyo yango état de droit comme sala siko pourquoi sikoyo bino comme côté na ba yibi o ba yibi mbongo peuple congolais yango to lobi to so dénoncer mutonyo surtout o azali contre l'état de droit o botika mokonza mboka yemoko afanda na l'aise quand l'état de droit oye biso kuna to salite mokonza mboka sala musala na ye ndenge elobem yango to bi ete to so kebisa bino bata FCC to so kebisa bino yo Kalev yo Shadrach yo Néhémie yo Boshab toujours boso continuer ba stratégie na bino ba réunion stratégie toujours boso continuer yango bozaki na réunion avant-hier vendredi le soir bozaki na réunion na hôtel du Fleuve na flat Osbourg yo moni tozo comprendre les stratégies na bino biso to sala ki te mais ba peuple congolais za lisu liko na lisu ndenge to yebisi bino 4 personnes wana be stratégie boke sala na kata hôtel du Fleuve na flat Osbourg bo sala kuna yo kasi stratégie bo sala nini papa na so sabino ke ta kutu ya ko lukasu mokonza mboka sele kinango déjà voilà besoin ça la manœuvre à pamba mais stratégie ne besoin ça to comprendre donc to lisu ya mokonza mboka yango to so dénoncer bino 4 bokena na Osbourg na flat ya fleuve du Congo bokena ko sala nini ba renem no bokena sani be stratégie ni bozo améliorer pour na bosa likamdia to comprendre que bosa ba yini ba bomi mboka ngo to so kebisa bino bokeba do bokeba to zali kolo liboso na bino pona koyeba ke total la bino makamni so bozo sala mabe kat na mboka na biso FCC les fonds communs des criminels les fonds communs des criminels bomi mboka pendant 22 ans 23 ans tout le bateau ba bomi mboka ba criminel au sommet de l'état to comprendre les stratégies na bino so mabe obosali yango mo ke bozo koka mokonza mboka te tala mokonza mboka likamba sala ki le peuple congolais comprendre que non Fati Beto aza le sang du peuple congolais soutenir notre président de la République aza makila ya biso babana ya Congo yango mo peuple konto sa sima na eto tika ba distraction ba mbuyana to longo lango yango be stratégie o bazo kokate ba banda na 2018 mokonza mboka so ki bokonzi tito koma lelo oyo to uti na bango wapi to kenda ki na bango wapi to koma ki na bango wapi lelo oyo to suki na bango wapi to comprendre les stratégies belé basali ba lukisi mokonza mboka ba poison ba lukisi mokonza mboka na ba kama belé basasina ba zui mokonza mboka te parce que mokonza mboka et le ko so battre la mokonza mboka azana Dieu avec Dieu nous ferons des espoirs avec Dieu nous ferons des espoirs yango so mona makabunyo so présence so sala so zaka espoir et so zaka minene makama kitoko yango mona zumboka o a dédié na maboko na Nzambe abi Nzambe limbisa ba nyusu ba lekala kata mboka o basala ba criminel ba bomba batu basala mabe na mboka mengana ye kolongola bango na libulu wana
Ah, tu bête à mokonzi mboka na maboko na kati. C'est ça, il y a un moment où les criminels sont sur la stratégie, sont sur la Bakalef, sont sur les stratégies, Bachadrak, sont sur les stratégies, Néhémie, Babochab, sont sur mokonzi mboka te. Parce que mboka o zinga me pa na Nzambe. Nzamba zu mokonzi mboka kotise na kati ya mboka oyo. Azinga na makila na ye. Bazongo na mokonzi mboka te. To lo baté. Les fonds communs des criminels. FCC ba bomi mboka, to ça la bino mayele bosila. Boka ça au état de droit ça yaka ya sinoga, état de droit ça bino tout bon okende. Matata pono yo, Kimbuta yo, yo Bochab, yo Kalev, yo Shadrach bozela, Néhémie yo, Albert Yuma bozela na justice. Boko kende singama tembeli. Tant que mettre bino à garde ma stratégie bozo sala. To comprendre moi déjà que non, biso za lisu mo konzamboka. Gardien du temple biso zo mona biso oyo. O tie to tie. To sala pour ko garder pouvoir na biso, ko conserver pouvoir na biso. To sala pour la peuple congolais na kimia nyo surtout. Merci na mo konzamboka lobi asali avandi na ministre. Ah te papa Félix Antoine Tshisekedi mon kontombolo. Boumela na yo siko zali. Lobi afandi na premier ministre. Est-ce yo yebengo? Au moins, il y a des malais. Il y a des premier ministre. Il y a premier ministre. Il y a des à gauche. Il y a des à droite. Il y a pouvoir. Tellement de mboka. Il y a pouvoir. Il y a chef du gouvernement. Il faut travailler. Et ça, quand il y a des il faut travailler. Premier ministre, il faut travailler. Et ça, il y a Kabila. Kabila a premier ministre. Premier ministre, il a la tête. Bakamouni soutenu à la Kabila, mais tant que Mboka lelo Félix Antoine Tshisekedi, Azimbo kapel à lui, il peut premier ministre, il peut gouverner n'est-ce pas malamu. Mais le tout le monde ilungo za Kabila c'est muneni. Ilungo premier ministre za Kabila c'est muneni. Ti lelo malongo bakamouni malongo zo sala. Yango même Mboka le bazaki tête à tête na premier ministre. Na sepele ki na mo Mboka ba kabiso na pesi na gauche, yo pesa na droite. Batu ba yebate to sunga Mboka. Hein? Papa Ilunga, yoko tu vas faire chance na yoko tu t'as à José na yoko tu as chance. Au lieu de moi 5 ans, n'est-ce pas malamu. Hein? Mais aussi ça la makamba kaba la cessé. Papa te oza mukolo oza papa na biso sala ba na mboka pe ba sepe la lobi peso ko bimi na mandat o ba lo bakete ozaki pe na premier ministre moko papa asaki malamu pour na peuple congolais. Ya mo konza mboka lisu likola lisu to kotika yote premier ministre sala musala ndenge esa elengi pour na kolia peuple congolais. Mo konza mboka pour na kolia peuple congolais na tele masuna loba. Tel peuple ndenga zo souffrir ba kama mikemik économie. Hein? Tel ba mabilo kono so mata. Premier ministre chef du gouvernement oza wapi. Bengisa akasia, bengisa maman social, bengisa bato ba tele be makambo intérieur province. Hein? Sikoyo, ngana kanga su gouvernement, su na kanga bino su na gouvernement, su bolo ba comme konzambo comme dictateur. Papa mela gene kangango. Kanga ba su ba sa papa Félix mela gene. Kanga na pe premier ministre ngo. Gouvernement yo moko toza na ta exigence. Oko gouvernement yo moko. Tout ça ta exigence. Et ça bon côté. Oui. Gouvernement yo moko. Tika bango baza bakabali moko mabe pepe ko zo tele misu pa na yo. Tangu 5 ans o ke sila. Bakota yo mukonza mboka. Bata premier ministre te. Est-ce que le bi mabe? To le bato to le baté. To le bato to le baté. Mamou maso belé. Minute to za oyo mamou maso belé. To za souto occuper mon tuti. Yango to zo mettre bino à garde to comprendre les stratégies na bino boza nango pour na mukonza mboka. Yango to bi tetala na Kivu na Nord Kivu. Gouverneur ya Kivu za wapi? Ville, il y a qui vous? Gouverneur au Sawapi, babomi 7 personnes. Vous pourtant, biso to baki na mandat auto ko boma mutute. Fati betoza mwana nzambe. Asa mwana nzambe ako toucher maboko za pembe banda kota ti lelo o maboko pembe. Mais tant ba to na bazalaki 2 mois c'est la pouvoir ta bomi baté belé. 2 mois pas makwa koti na pouvoir bomi baté belé. Mais Fati beto banda kota ti lelo oyo. Tozo ke na une année 5 mois. Fati beto tika makila atala maboko les arrêter. Si vous venez à Kivu, Babou portant le gouvernement, la mission pour la nuit. Gouverneur, il y a ville, il y a Kivu, tellement. Cette personne a bout portant, il y a qui wap. Service renseignement, ça la moussa dans la ville, l'argent, bozakuna, bon quand elle est criminel, Yoana, la Nord Kivu, cette personne va couper bout portant. Tu as vu biso to roboma ba tukaka, o yibi mbonga l'état, o to dio to ketona prison, OK couper na kuna. So couper na prison tali biso. Est-ce que Fatim ta bomi yo? Muyibi na muto bomi yo. Et ça biso ta muyibi no muto bomi yo. C'est ça biso yango na so ke kufa na prison ke kufa. Biso to kangi yo kaka, ali yo ketona prison ke kufa. Moi na biso to boma. Au moins biso to côté, biso bilo kwante jali. Mandat ba chrétien. Ya maboko pembe. Yango to libite na gouverneur ya Kivu. Keba na yo travailler. Toingi bato 7 morts wala ba kufi wana to yebi to yeba na minute oyo bande ko longa Kivu boza na kimia biso ba lobela fati do ko ba bengi biso to loba yango mo to dénoncer to yebi ba kabali na bino bozo sala pour ko décourager ba congolais ba za kuna na Nord Kivu
ba rebelle bozo nga bosa la kuna si tu comprends mais to VPM Gilbert Kakonde de Telema Gilbert Kakonde la biso service de renseignement kuna mbangu ba kende kuna ba peuple congolais za kuna za na kimia za la kuna cette personne ba kufi bazo de la bango donc nzambe vraiment asunga pe kimia tana makama régie des zones SNL to lo bato régie des zones SNL bolingi nini régie des zones SNL bolingi nini lokola papa la ba ki demo to futa mbongo to memi ngambu le coup la moukonza mboka bi deux mois to futa mbongo te to memi ngambu to sali ni nango vraiment régime de zone SNL et sali courant na biso et ça mai na biso ti le mai so bimate bandeko bazo mona pasi PDG SNL to le biboya to mona biso to zo camion fulu to tonzo na ba nien na ba salité to ko bwaka na biro na yo o mona semaine oyo to so bisa yo PDG SNL yo PDG régime de zone ko la bozo sa ba kabana no bo détourner bo sa peuple congolais asilika loba bo mona siko biso na nzana na bino semaine o ka to so banda o lelo o to zo ba fulu no so salité yo biro na yo ya PDG ya SNL na to yebi yango na basanga mama to ko bwa ke lo be ma fulu no surtout o kokota ta na biro te le bi mardi yo be j'ai régime de zone même ima to yebi sika bino bongo bozo no ko la peuple congolais pour ani kana courant na biso bozo te bote kango pendant 20 ans dans 5 pays Afrique. Bango toujours sur aucun na Brazzaville na ba mboka moka mikemi na ba village courez zali na ba mais courez za biso to le baté mukonza mboka tana likambo na S na ba ko longa pété bato wana kaka seko na seko ba umela ba fanda ka mukonza mboka yo ka pepe kongozo lela pasi lokola yo tie demo to futa te ba commencer makam na bango ya ndenge na bango na Brazza a courez za ka chaque jour mais biso moko to pesa ba Brazzaville courant na Afrique du Sud na Gabon courez za biso mais biso poni to souffrir likamba courant to le baté PDG to so mettre wa garde keba za mboka ba koko za mboka ba yimuindu mboka ba kanza mboka tatafuma kimbangu keba na yo bonga anuarit keba na yo tango to za siko comme mboka papa Etienne Tshisekedi keba to so mettre wa garde yo chef président chef SNL la régie de zo to ngete semaine au peuple congolais c'est la maebima courir ya tango nyo surtout siko baba ki totala bana batala ka ba télévision to ça l'état d'urgence na maladie Covid-19 siko to sur la maboko wapi ma ti le bimaka na ngote maboko to sur la maboko na zéro PDG SNL to sur la maboko na zéro et le va passer na mukuna courant SNL siko bana ngo baba ki ba notanga na télévision ba no la émission siko ba ko la na mission na batterie to so mettre en garde que ba to comprendre besoin ba rwandais les fonds communs des criminels, tu comprends les gens qui mimboka, tout ça na bino mayele. Cette année, tout ça bino mayele, tu comprends que dans boza ba ndokimné, au besoin d'inga bosa. Papa fongo na misu na FCC oyo. Baso ninga ba nommé ba directeur à DGI. Fongo na misu to so le banayo papa. Baso ça ba complet ba nommé à bango moko, ba directeur à DGI, bango moko ba nommé. Papa fongo la misu. Fongo la misu, fongo na DGI oyo, na DGI oyo, ba ta FCC ba ça la réunion makasi. Ba nommé ba to sika et ça comment ba songa ba monter na kata DGI to comprendre ba aussi ba singa c'est là qui papa zala na sujet au misu ba conseiller bo so bik journal le bo koma information to pesa bino na DGI lisu ko na lisu bo koma do ba songa ba nommé FCC ba tuna bango na DGI ba kanga DGI mobimba po biso ba combattre to kota kuna te po peuple congolais e kota kuna te to comprendre pas mukonza mboka yoka annonce o to zo bisa yo c'est très nécessaire na kata DG fongo la misu être bino akaki bokeba la misu bo meki kaka to bibino bo mola tundu yo ala tundu keba ala tundu yo moni to zo tanga ba komela to yebi biso da liso mokonza mboka partout par ba singezo lela abosa bobolo baboye yango to zo dénoncer bino papa fongo la misu na DG yo wana makambo ze belé to to gouverneur à banque zo sala ni gouverneur à banque c'est que ça ba stratégie na bino gouverneur à banque c'est que ça ba stratégie na bino au fond le roi yo gouverneur à banque zo sala ni biso to bi dollars so que et mati il faut na banque pesa mitindo banque zo pesa mitindo mais dollars zo mata pona nini c'est que gouverneur à banque yo sa complice to le baté gouverneur à banque yo sa complice na likambo ta lito dollar na sepeli avant tia bakangi na kanda na sepeli ki moi mukie kaka moi mukie mais le so ba songi na ba on a to na 18 885 francs congolais, 18 885 francs congolais. C'est que 19 000. C'est que ça 19 000. Talent de baso pour Mamboka. Surtout dans Kandaka, on a connu au Bato, CP là. Bim ça dollars, bim 100 dollars, 190 000. Oh, Kanakité. Ah, Babo Mimboka, peuple congolais. Donc, congolais, ça a yémo congolais. L'état d'urgence, oh, Makamo, peu, ça la binopé. Hein, beaucoup de télémélango, te perd bino va changer. Mais bino va changer, bino va souffrir le quoi, bino va souffrir.
mais tant que vous avez mbongo vous dénoncer vous pouvez mbongo ne mata yango to bi que VPM ba table sur to ko mona na balabala to ko buka ngo ba maba ko lambela ngo ba koni to ko buka ngo na banzela nyo surtout obiso to ko tambola to monito 19 minutes to ko buka ngo ba maba so ba baya na to kanisi mabana to no mobimba conteneur mobimba to kaboli ba maba lambela ngo ta makala po makala ko mistala 1000 francs muke yango mo ba mabani so tie to 19 so to moni bino ngo to ko zo ngo to ko buka ngo to kebisa gouverneur aba ki telema mama casse économie mama casse économie telema ta makama dollar o ko to banzela o ko to ba ri o ko to ba commune yeba ndenge ni makama so lekela dikameta li to o yango to pesa bato mutu passivement hein papa telep so pe dikambo o mu konza mboka nyo surtout wana ba so ba décider pouvoir na yo ba so ngaba cha makama be makasi ya makamike mike vieux ça ma passe pour te ba yina yo et ça va cabane d'abord bazo sala yo ka c'est ça nini et ça ba to ba yina yo mu konza mboka ko comprendre ba que non ba so ba ndoki vraiment minene o ba sali mingi na mais c'est Kabila ya on te bien te bokeba la bino ah un homme intouchable un homme intouchable je te dis mutu ba ko toucher tes akanzambe de Dieu créer le ciel et la terre o mutu ba ko toucher te mais le mutu moko azali awa alobi aza camarade azowe aza intouchable afani na veni bumbu ana yonso awa alobi aza camarade azowe aza intouchable donc yena ebi makamba azowe nyo surtout abinga ba ko toucher ngate la intouchable biso mboka biso to simbi yango papa Félix yango to bi conseiller ya sécurité affaires matière à sécurité à présidence conseiller tala muto abi azana bumbu akota prison makala alobi aza intouchable kuna ya kanga de cabine courant kanga nanda kune moko pelaka bande konyo suna quartier wana courant sala kate yemo ka kanga courant wana yemo ka so abi ke na intouchable ke funa nga partout boko funa ngai ah tala na makamba bo vraiment est ce que le to abi ke intouchable sala kaka hein mokonza moko tala conseil ya sécurité matière ya sécurité ya conseiller ya présidence tala biso dikambo intouchable azui kabina courant ya minene akangi yango ye moko na kata quartier bato bazo souffrir bazo lela na minute ope biso toza na mandat o biso toza nango te biso to boyi biloko wana tala biso dikambo oyo Albert Mbouyi yoza conseiller sécurité matière ya sécurité présidence Albert Mbouyi tala biso dikambo ngo intouchable atongi akangama akena prison makala na kombo na Yesu Kristo akangama tozo akende kuna Nzambe na biso asa elongo Nzambe na biso asa na biso Nzambe na biso asa soko karbo so moni na Nzambe na biso so sala biso asa la biso na mboka oyo ha tozo comprendre bani so bozo sala yango poto chité to bi na cinquantenaire bato bazo kufa ya trop ben lié baza kuna na cinquantenaire tozo beli bato bazo kufa lokola basoso bato biso ba komona bakutu eza mama ye mokutu eza bien mama ye mokutu turo bato bafandi makimia siko komi na cinquantenaire cinquantenaire bozo bomba biso bato pona ni ben lié bino bozo biso bato pona ni yango tozo mettre bino en garde bo servir bato na biso bazo kende kuna ba congolais il paraît bozo traiter kaka ba étranger ba ouest africain bato baza mwa mbongo na bango ba ministre o kala wana oya basana Kabila biango ne bato bazo traiter mais so ba moni kaka mutu moko kaka inconnu peuple congolais kende kuna cinquantenaire ba tient na C 2 semaines ba traiter été 2 semaines une journée moko akufi tozo kebisa bido bendia boko mona biso na nzela na bino bendia tozo kebisa bino boko mo biso to apona ko dénoncer boko ase to comprendre stratégie nous stratégie na hôpital cinquantenaire tozo mettre bino en garde bokeba boko mona peuple congolais sima na bino yango to lobi ete Nzambe na biso toujours Nzambe car biso tsanza me liboso azala kata kimbuta yo les gens a interpellé hein bambongo $20 kimbuta ah au PG yo soko zui ma dossier na talent tout na kimbuta na ba $20 au chaque année à senga biso to mona pasi to za bana misa to futa $60 kimbuta tala PG likambo bata soko sambi o badi ko samse lelo o bana na question wana pardon PG bana na question wana $20 wana pendant 18 ans o ya sali nango to ba so nene ya ko sala 24 banques kimbuta kanga 24 banques kimbuta so kambongo lelo ba banque so se kwei likola kimbuta mais si ba longo na pouvoir mais lelo bazo continuer ko so ba mbongo mukonza mboka la muka mais la gagne président de la république mais la gagne tika mama Denis tiko sale ba miliki wana en lourd te tila ka gagne mukonza mboka telema si to le miliki kimbuta sa longo mais toujours même go pass au aéroport kimbuta cha mwana na ye mama tata pondo ba chaba tuna bango mais si ba longo ba toi tuna soko ka komona bote mais ba tika ba infiltrer mo ba bongsa mboka ezate parce que ba kabiliste mboka bonga ndenge ni na aéroport ba tu su baza kuna bata kimbuta baza ba bata matata pondo bata Kabila siko ba ça malamu pona nini na parking pa pour étranger à parquer camion na ye $50 mais c'est trop beaucoup c'est étranger ben na kata mboka na biso
yango mokonzi mboka tele so pe likambo oyo en tout cas bato wana kuna bazala arrêté surtout ki mbuta tant boko kende kuna bo sambisa makambo oyo ya 24 banque na biso na makambo $20 ya école na makambo ya Gospas bo diye bandeni ki mbuta kosa kokosamba pona suki savement mbamba kilemba village mbamba kilemba mokonzi mboka na Kolezi to beta kango sete na Kolezi ba indien ba chinois ba so sporter ba matière na biso na Kolezi bon moi ko ne ba vanti biso to denosaka bon moi ko ba vantira na Kolezi ba kepe ya solo ba ke kuta ke ba chinois ba so ba pe ba minerai na biso mais biso to denosaka yango ba to ba kaseni ba vanti to ba ki bo kena na kata Kolezi kuna ba so ba minerai so ba lien ba chinois pendant 20 ans ba kepe ba ke kuta bango ba so yiba ba bimisi ba chinois ba ndia ba bimisi ba bal ba bimisi ba minduka danger bale bandi ko beta mana bendia so beta congolais bunduki asilango wapi pour ba minerai yo to bike mokonzi mboka Kolezi lokola bokangaki bango bokesko na baba kilemba na ba Congo merci na ba Congo na ba kilemba kuna so baso exploiter ba minerai à trop bando ko futa ba congolais ba sa kuna na mboka kuna $2 siko ba congolais ta ba ko comprendre que baso ba minerai ba si bango $10 et comme $12 babi bolo baté ba congolais ba comprendre baso ba minerai parce qu'il y a $2 chaque jour $2 mais tu vas comprendre que bah minerai na biso bah si bango $10 et comme $12 chaque jour président de la République na yako satanga eza mboka ngana yebiango yako satanga na ko mema yo inde tina mbamba kilembi to ko koma ko pas comprendre que to koma kuna ba ndie ba sa kuna ba so sasa ba minerai na biso na ba kongo kuna tindelo ba so sasa yango te dévoiler secret oyo ba so futa ba congolais kuna $12 yango nzambe tika pambola biso mokola le o minga ko le bezali yango to senga sika mama président na biso Gilles pardon sika zali sika maman zali vraiment son âme repose à paix on te dit que maman boboto aboto la biso cordon tala ka cordon nga zali témoignage te dit que maman pe kuna nga kufi kuna ana témoignage ya malamu et sika so que ne pe nzamba ko bomba ye yango te dit que maman son âme repose à paix maman la président so Gilles lelo ne baso kundaye nango ba yoni surtout à poto ba yoni so ya Congo central bobenga biso le temps so moni président Gilité to ça matanga de maman de to paida ki maman ne na sima biso to zo kende kuna pona ko yeba ko sungana to ko sala yango ba la poto pe ça so comprendre te information on a pe ça bino ne to prouver ata moni souci na biso ezali to pe ça bino ba information mais to prouver to ko fa na biso pe to bungisi maman mais ta la souci kaka o to larguer ba information pour y comprendre ngo au moins ba président Richard ba leki abatiki ba makambo mike ba président Céline ba leki afa to kende mais apesi l'information au moins ba pasteur ba leki awa ba pesi information au moins ba dire merci ba président dire merci ba pesi information biso o ba président Rito pesi tu ko moi ba maman la so veuve tala ne ba zalika bo moins que ba za déjà na attitude ya maman la bango kufi maman la bango la président Gilles la kufi boza ba so leka ah to temene surtout mbote sika nzamba zali apambola bino na pesi mbote pas Alexis na Canada tika nzamba pambola Ambo State nzamba pambola yo mama Yvette esika zali mawana nzambe e pambola Amina Lilembo motema ya Abel Lukusa esika ozali kuna pe nzambe apambola Trésor Kibenga petit frère na nga na France nzamba pambola Papi Malonga